Nabondeli Nzambe na lola, Nzambe na bikamwa, Nzambe ya Israel, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Isaac, mozalisi na nyonso. Yawe na nguya na yo papa nde na telemi liboso ya église. Kolo na bikamwa nazali nani mpona porte parole na tango oyo ngai mwasi ya masumu kolo na kokamwa. Tikake monoko ezala ya ngai kasi maloba kuhuta epai na yo. Disposer motema ya moko na kati na église. Pe disposer motema na ngai Nzambe na bomoi. Na loba oyo kokangola kasi ekobima na monoko na nga ekweisa te. Pe mutu moko te amirmire Père de gloire. Ezala maloba oyo ekopesa kimia pe bomoi. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Lelo tokozala na prédication moko ekozala mutuya me na ba chapitre ya mikuse. Tofongoli mukanda na Nzambe na 1 Thessaloniciens 16 19. 1 Thessaloniciens 5 16 18. Simanango tokozwa lisusu Psaume 103 verset 1 à 3. Nasira ba chapitre na pesi toza deja basali na yebi ke elobi makambo. Natani makomi na Nzambe na 1 Thessaloniciens 5 16 à 18. Bo sepelaka tango nyonso, bo lembate na kosambela. Bo pesaka Nzambe merci na makambo nyonso wana ezali makambo Nzambe alingi. Bo sala na lisanga ya Kristo Yesu. Alléluia. Tanke ba chapitre ango ezalaka vraiment ebele. Roi David ate ya biso ebele na likambo kopesa merci pe kokumisa Nzambe. Na ye na Psaume 103 na verset 1. Merci na Yahweh ya David. Nalingi kopesa Yahweh merci na motema mobimba. Nalingi kokumisa Nzambe ya busantu. Alléluia. Nalingi kopesa Yahweh merci na motema mobimba. Nakoki kobosana bolamu na ye ata mukete. Ye mutu alimbisaka masumu na ngai nyonso mpe abikisaka ngai na maladi nyonso. Toke na mukanda ya Luc 17. Alléluia. Luc 17. Luc 17 na verset 18. Alléluia. Luc 17 verset 18. Olimbi singai na fongoli na nga 17 na mukanda ya misala ya batoma. Luc 17 verset 18 Bible lobi boye. Batu oyo bazalaki na maladi ya maba. Bazalaki 10 bien-aimés. Même mukolo wana moko kaka mutazongaki. Azalaki pe Israelite te, mazalaki mupaya. Alléluia. Oyo azalaki kati na lisanga ya bato malade na Samari. Hallelujah. Bobele mupaya oyo nde mutu azongi pona kopesa Nzambe merci. Na sima na kiti na 19. Na sima Yesu alobi na ye telema kende bondimi na yo ebikisi yo. Alléluia. Amen. Lelo mate na biso ezali koloba na biso ke likambu ya reconnaissance. Ndenge nini tokoki kozala reconnaissant? Ndenge nini tokoki kopambola ka Nzambe? Ndenge nini tokoki kopesa Nzambe merci? Na tango yo lalaki okufi. Ngana lobaka mingi na tango olingi olala bondela Nzambe lobake Nzambe ngai na lingi na lala pongi ya bakufi te me ngai naza na posa na lala pongi ya batu na bomoi batu oyo bazali kotambola po ete tango tongo ekotana ngai mpe nalamuka lokola batu oyo balamuki. Alléluia. Amen. Bien-aimé tozali komona merci ezali eloko moko oyo ezalaka mutuya na miso ya Nzambe.
Merci. Eza eloko moko ya encourageaka mutu. Natango la muki. Natango zaliko tambola. Omitali. Oh, Nzambe. Namoni lisusu libanda. Namoni bandeke. Namoni banyama. Namoni ba fleur. Namoni eloko songolo mpakala. Omitali olobi. Oh, mebo moinangai ezali malamu. Ebele bayebisaka Nzambe ke Nzambe balingi na ye ngai te po nga pesi na yo kango. Nzambe alingi ngai te yondo lingi Nzambe. Merci ya pambo pesa kango Nzambe te. Ozala kaka wana pesa ngai. Donc yo osenga kana yo kaka. Me eloko oyo Nzambe alingaka osalaka yango te. Wete na kati na yo reconnaissance ezalite. Wete na kati na yo oyebi ezalite. Wete na kati na yo oyebi memi pa kendenge nga na lamuki esengeli na kanisa mokonji oya salinga ina zala na tongo ya lelo. O kanisa ka eloko moko te. Ezana mutu alamukaka. Alamuki kaka pulukutu. Alati bilamba na ye bien-aimé. Asukuli elongi na ye. Asimi nzela abandi kokende bien-aimé. Bana na Nzambe. Ebele pe ya bana na Nzambe. Bakendaka na église. Hallelujah. Bapesa ka Nzambe merci. Natango bapesi sujet ya kopesa merci. Mais awa apotre Paul azali koloba na biso esengeli alleluya alobi na biso ke to sepela katango nyonso. Bien-aimé, sepela tango zali na bomoi. Bien-aimé, sepela tango zali kotambola. Sepela tango zizemi. Sepela tango boti. Lelo, bazemi tokoma komona mona Facebook. Ole muta zizemi. Apambola Nzambe. Akumbisa Nzambe. Lelo ole muta boti. Apambola Nzambe. Ayana mwana na temple bien-aimé. Mais lelo mutu aboti. Hallelujah. Merci que nous kopesi la mona Facebook. Merci que nous kopesi la mona YouTube. Merci que nous kopesi la mona banzela. Hallelujah. Likabu ya merci tobosa na yango. Alobi ke topesa ka Nzambe merci mukolo na mukolo. Bien-aimé zala reconnaissant. Na pema na bomoi. Oyo Nzamba pesa yo. Pwete pema wana. Oyebi lolenge salamate. Pwete na mukanda ya jeunesse bien-aimé. Bible sali koloba. Apesa ki biso pema. Tango sali biso na image na ye. Apesi biso pema. Tango apesi biso pema bien-aimé. Peme kote ki kakambala mokote. Esengele kia fula mupepe. Mupepe wane kota kati na biso. Pwete peme sala nini. Ezwa esika na kati na mitema na biso. Bien-aimé, nani mutayebi ministere ya pema? Pema oyo Nzamba pesa biso elalaka wapi? Elalaka na libumu, elalaka na mutu, elalaka na makanisi, elalaka na motema. Pema ezalaka wapi bien-aimé? Source ya makila na nzoto ya mutu ezalaka wapi? Source ya mai na nzoto ya mutu ezalaka wapi bien-aimé? Pwete mutu soki asili mai esili pona ye nzoto elembi. Mutu soki asili makila esili pona ye. Bien-aimé, kopesa kaka Nzambe merci te pono zwi mbongo. Kopesa kaka Nzambe merci te pono zwi musala. Kopesa kaka Nzambe merci te pono zwi libala. Kopesa kaka Nzambe merci te pono zwi mukanda. Mukolo na mukolo. Nazala na mukanda nkolo na pambolio. Nazanga mukanda nkolo na pambolio. Nabota nkolo na pambolio. Nabota te nkolo na pambolio. Nazala na yakolia na pambolio. Nazanga bilei na pambolio. Alobi to sepela kande mukolo na mukolo. Alobi te ke lelo bo sepela, lobi bo sepela te. Atana tangu ya maladi bien-aimé, pambola Nzambe. Loba na Nzambe wana, ngai makia sena na muki. Hallelujah. Nakuti pe makati na bomoi na ngai. Nazaliko tambola bien-aimé. Na mitali hallelujah. Yesu. Namoni ke nazana pema na kati na bomoi na ngai. Nazo tambola. Naza fiera pwete naza mwana de roi. Gloire à l'Éternel. Naza fiera pote na sepela katango babenga anga mwana na Nzambe. Bien-aimé, kozela kaka mukolo kozwa zembi te pono yana merci. Roi David alobi na pesi Nzambe merci na kati na motema nanga. Bien-aimé, motema na yo tango zali kopesa Nzambe merci. Esengeli e bouger. Alléluia. Esengeli motema na yo bouger. Ozo pesa vraiment Nzambe na corps, âme, esprit na yo pesa ya wepa ya Nzambe. Yo sikotango nyoso baninga babotanga na botite
nakoma nanga sujet ya koseka. Je m'en fous. Natonga te je m'en fous. Nabota te je m'en fous. Et donc c'est très important na minute oyo. Pema oyo nzambe apesa ngai. Bien aimé. Pema oyo nzambe apesa nga. Okoki kozala na fulu ya bana. Soki bana wana présenter bango pa ya nzambe te. Soko pesa nzambe wana merci te. Yona bana na yo koza zero na katanda. Alléluia. On appelle ça kadimi. On appelle ça kadimi, oui, et ça, madame. Est-ce que merci, on appelle ça kango? Reconnaissance. Ozanango. Nali qui dit cette Bible, l'homme n'a biso boye. Bazala ki zomi bien aimé, bata maladi ya maba. Bazala ki zomi. Bazala ki malade. Bien aimé. Ce qui te bandi à verset 1. Boke ne komona ke batu wana bazala ki écarté. Baza batu moko oyo bazala ki memi pa na mulongo ya bana Israel. Bazala ki musika na bana Israel. Bayoka ki Yesu azali koleka lokola Batime bien aimé. Batime azwaki ngolu na Marke, haleluya. Na Marke 10 kotaba 45 ya 46. Haleluya. Batime azalaki na ngolu. Batime tango alandaki Yesu mwana na David yokelanga mawa pwete Batime ayoka kifulu. Nzamba souffla ki Batime pwete Batima yoka. Batima tuna bien aimé. Defa ko tuna ezalaka malamu. Oyebi ko pesa nzambe merci te tuna. Lolenge nini ba pesa nzambe merci. Oyebi ko adore nzambe te tuna. Lolenge nini ba adora nzambe. Yo mikolo nyonso zala kaka boye. Mwasi ya mawa. Obela te pambola nzambe. Nakacha maladi pambola nzambe. Na mbetu yaliwa pambola nzambe bien aimé. Motema na yo ata ozali koloba te. Esenga merci wane pa ya nzambe. Reconnaissance. Oyo David azalaki na yango. David alobi na pesi yo merci. Na kati ya motema na ngai. Pe na pamboli kombo na yo. Na kati ya motema na ngai. Motema na ngai epusali liboso na yo. Motema na ngai epamboli yo. Motema na ngai netoli yo. David alobaki te ke motema na yo. Alobaki ke motema na nga. Merci oyo mutaki na kati na motema ya David. Hallelujah. Merci zali ko sala volonté ya nzambe bien aimé. Merci zali ko ndima nzambe. Merci zali malamu pona yo na ngai. Merci ezali ko mema biso na esika ya kimia. Merci ezali ko yela biso mapamboli. Reconnaissance bien aimé. Na tango zali ko kumbisa nzambe. Na lobi ke nzambe la kumbisi yo. Na yeba kitena ko koma na église. Mais na komi na église. Nzambe na yeko loué. Nzambe na yeko pambola. Nzambe na yeko netola. Ozala kaka wana te. Ozo sepela donc dans les villes. Mais kati na motema na yo. Eloko esalite. Alléluia. Mais David alobi ke na yeko pesa yo merci. Alléluia. Oyo uti na kati na motema na ngai. Alléluia. Na verset 17 Bible alobi bo sambela na kotika te. Prions sans cesse. Alléluia. Natango lobi merci. Kosuka kaka pe na merci te. Ezali te comme ça, mais la pesi yo merci. Osuki wana. Opesi yo merci siko pona nini. Loba na nzambe. Benga nzambe pene na yo bien aimé. Solo na nzambe wana. Loba na ekolo. Nana posa to solo na te. Nazana li solo moko pona bete na yo. Nzamba koyoka yo. Akovanda kimia. Avandi. Alobi memake nzambe. Pusa na pene na ngato kopere. To solo la, li solo ya bolingo, ya tata na mwana, li solo ya connexion, li solo ya motema. Olobi na ye papa. Na ye kopesa yo merci, haleluya. Pona maladi oyo eza na nzoto na nga. Gloire. Na ye kopesa yo merci, haleluya. Pona musala oyo esili. Na ye kopesa yo merci, pote chef na nga linginga lisusu te. Na ye kopesa yo merci pour l'hôpital ngana kota kina bimi. Na ye kopesa merci pour na maladi na zalaki na ngwesili. Na ye kopesa merci pour na handicap ngana zalaki na ngo esili. Na lobi ke nzambe na ye kopesa yo merci na kati na motema na ngai. Alléluia. Azanzambe alobi ya biki sakabiso na masumu. Alobi kabiki sakabiso na masumu bien aimé.
alobi ke yende mutalibisaka masumu na biso, alobi ke tozala kati na lisanga na ntango tozali kopesa merci. Peut-être okoka kopesa Nzambe merci te ntango ozali yo moko, alobi ke bopesa nga merci na kati na lisanga. Amen. Topesa Nzambe wana merci, tobondela Nzambe wana yende mutakomema biso nesika ya kimia. Bien-aimé, haleluya, esengeli nga na kita ngai tango na kiti Yesu, nga tango na kiti ezalike mokonja sala nini amata nga na komematisa na zanani. Reconnaissance euti pa papa na ngate, reconnaissance euti pa mama na ngate, reconnaissance euti pa ya tata na nga songolo mpakala te, me reconnaissance euti pa ya Nzambe. Nzambe alobi ke makiese na pesi yo liloba kenda kotatola sango malamu ndenge liloba Nzambe ezali koloba na mukanda ya Matthieu 28 kena tindi bino bokende fula mupepe ndenge Nzambe fula pema ya mutu. Alobi ke kenda kofula mupepe kenda kokomisa bana na ngai ba disciple na nga bien-aimé. Haleluya. Matthieu 28 bien-aimé. Soko taliambo, haleluya. Na verset 16 kino 17. Alobi ke bokende nakene kokuta bino na ngomba. Yesu tango akenda kina ngomba akuti ba disciple bafuka misi mituna bango na se bazali kozela bazwa bazali kozela bayamba bien-aimé. Ba disciple bazalaki kobeta nzango te, babandaki kosala masano te, bazalaki na disco te, me bakendaki na recommandation ya Saint-Esprit. Alléluia. Lelo biso bakoma kotindika biso pono pesa merci bazotindika yo, pono lia bazotindika yo, kokende na l'église baotindika yo bien-aimé. Soko yebaka deja Nzambe wana Bible ezali koloba na mukanda ya Hébreu 6 na verset 6 bien-aimé. Yo oyo yebaka guya kosalela Nzambe, yo oyo te yaka liloba ya Nzambe, mukolo moko tango yo kozonga sima oko crucifie lisusu mwana na Nzambe na ekuluzu. Alléluia. Amen. Hallelujah. Na yango na verset 19 Bible lobi bopekisa te musala ya molimo mosantu. Ebele bakoma kwetufe, surtout basani na Nzambe bakoma kwetufe. Soki amoni kaka mwana na eglise azali komata azoko finaye akita pona asale lokote, me Bible alobi kwetufe molimo na Nzambe te. Kwete Nzambe tango aponaka mutu bobele ye moko Nzambe atombola ka mutu wana bien-aimé. Ata mutu wana vanda kana fond ya mboka, ata mutu wana vanda ka wapi na se ya libanga, me Nzambe tango atalaka ye wana vraiment ngana pona okosalela ngai bien-aimé. Nazana groupe moko ya Mahanata, groupe wane zana Belgique. Lobi tosilisaki 49 jours ya mabondeli. Tosilisaki avant-hier me lobi ezalaki mukolo ya ko remercier Nzambe. Pasteur José Nzamba pambola e. Pasteur wana bandaki nanu na koyambisa batu Yesu na kati ya groupe. Abandaki nanu na koyambisa Yesu na kati ya groupe. Après haleluya. Toyaki kokota na brisema ya alliance. Toye kosala alliance. Aye kopesa biso lite ya kosala alliance na Nzambe. Tolongwa na alliance na Satana. Simananga pesa ki biso lite banda 7 jours ya na modération na matei bien-aimé. Pona nini tokata basinga ya Lazare. Poete Yesu Masia tango benga ki Lazaro haleluya na kati ya tombo Lazaro bimaki azaraki ya kokangama mesengela kinkolo apesa recommandation na bayekoli pona bakoka kofungola basinga Lazaro. Haleluya. Tango tolongwa kinetapi wana toyaki kobelela moto na Nzambe oye kokata ba chaîne nyonso ya diable. Tango tolongwaki wana toyaki kokota na désert pona ba oyo bazali na kati ya désert babima na désert bazwa lobiko. Hallelujah. Yo oyo senga ka merci na Nzambe te na bondeli yo.
Yo oyo za reconnaissante na bondeli yo. Haleluya. Kumbisa Nzambe. Roi David alobi na kumbisaka yo bien metanga ta mukanda ya pisome. Mukanda pisome ekolakisa yo merci na Nzambe. Mukanda pisome ekolakisa yo ndenge nini okoki kuatore, ndenge nini okoki kopesa Nzambe action de grâce. Nakendaka na église te, pokuna basenga kaka mbongo ya dini. Bien aimé, nasolola kina ndeko moko. Ndeko moko ya église na biso awa. Nalobi na ye ndeko, tilelo mona na kalisusu te pona nini. Alobi na nanga koto na yeba kateke yo kendaka. Bandanga nazalaki na église wana. Musala kopesa mbongo, kopesa dimi, kopesa bofrande na lembi. Kutu ndenge nazako tango nazalaki na église kuna nazalaki na mukanda te. Nazalaki na musala te. Nazalaki na eloko te. Me mukolo kaka na bima na église wana. Baporte na nga nyonso esali nini? Efungwame. Alléluia. Ezali na ebele bazoya kosambela Nzambe bazwa mwana. Ebele azoya pona sambela Nzambe azwa libala. Ebele azali koya sambela Nzambe azwa mukanda. Ebele azali koya pona libala na ngai, pona bana na nga. Ndenge nakufela bana tika nakende kosambela bien aimé. Pesa Nzambe merci. Ata okufela bana pesa Nzambe merci. Nzambe ayebi mwana nini oyo abongama pona yo. Peut-être bana wana nyonso bazali kokufa eza bana na yo te. Peut-être Nzambe abomba bana ya kitoko ya malamu ya kimia ba oyo yo kobota. Oyebike na yebisaki ye nini? Nalobi na ye servante Nzambe apambola yo. Nzambe vraiment apambola yo. Pona koyi kokondane ye te. Eza volonté na ye. Na koyi kokondane ye te. Amoni kazo gaspiller mingi na église. Alobi ke mbongo nanga wana na koyi ko gaspiller na église. Vome na sombela bana nanga lipa. Bana wana bauti wapi? Bauti baya Nzambe. Oh, tozala reconnaissant bien aimé. Est-ce que mupaya wana tango azonga ki nkolo azali kotuna ye bongo wapi nefi bake wapi? To yebite nefi wana kende wapi? Nefi wana kufa, nefi wana bunga. Des fois na kati église to koyo kozala 4 personnes, peut-être ezaka ka mutu moko mudaye kosambela. Misa to 0. Ezape lokola awa. Nefi wana batanga bango susu te. Nefi batanga mate. Nefi batanga mata mukete. Nkolo atuni kaka wapi bango. Bien aimé, ba viola ba komona bokonzi ya likolo. Yo oyo zalaka nga wana ngabe mana sambela kamingi, ngabe mana yebi Nzambe, ngakutu lola yasi okokota te. Okota te pona dina ka merci ya pango pesa ngo Nzambe te. Okenda ka po ba mona yoke ngama kiese nazalaki na ba. Ngama kiese na yaki ko complete nombre na kati église. Mais na kati na motema nanga ayebi kutata pardon te. Na yebi kutata kolimbisa te. Mutu oya senga ka merci ayeba pe kolimbisa. Mutu oya senga ka merci te ata pardon ayebi na ye yango te. Komikitisa ayebi na ye yango te. Ayebi memi pa komikitisa bien aimé. Ayebi memi pa komikitisa. Na yango mutu oyo ayebi Nzambe akoyeba pe kotala Nzambe. Akoyeba pe komilengela. Esengeli bien aimé biloko etangami kati na esika oyo. Tondima Nzambe, totosa mibeko. Tolanda Yesu, tolanda mibeko, pe tobanga Nzambe, tolanda mibeko, to méditer parole, totanga parole bien aimé. Soki toko méditer parole, toko tanga parole, gloire na Nzambe ekomata. Hallelujah. Ebele bazali kaka na église, pona kobondela, azama kasi. Pona nini makambo wana ye azoloba na libondeli na ye azoyoka ngo pa ya muninga mena kati ya Biblia esika ezalaka ayebi te. Bien aimé totanga makomi Josué 1:8 alobi na biso ke mukanda ya mibeko etikala musika na biso te bien aimé esengeli ezala pene na biso na tango ozali kosala connexion tanga Josué 1
na verset 8 makomi oyo ezali kokotisa biso na connexion ndima bolamu ya nzambe. Merci eza kotalisa biso kondima bolamu ya nzambe. Merci ezali kotalisa biso kena ndimi bolamu oyo nzambe asaleli ngai, kena ndimi kepema na bomoi nazwa yango gratis. Bien-aimé, tango tokomaka na fin du mois, to na fin de l'année, tozali kofuta bampaku, likola mikanda tozwa na bamboko oyo, ozali kokenda kotika bambongo ebele, yo kanisi bapesi yo mukanda ya ofele, me batekili yo mukanda bien-aimé. Mikanda ya Europe bien-aimé, ekoma lokola commerce. Bakoki komatisa prix mukolo balingi. Bakoki pe kokitisa prix mukolo balingi. Na tango zana mukanda tobosani nzambe. Mukande komema biso na lola te. Eloke komema biso na lola yebande kopesa nzambe merci. Ndimela nzambe wana. Kotisa ye kate na motema na yo. Tambola kana ye. Lia kana ye. Ndenga Apocalypse 3:20 zali koloba na biso. Ngai yawe na telemi na porte. Nazali kobeta porte ya ndako na yo. Mutu oyo akoyoka ngai esengeli afongolilanga porte. Nga nkolo Yesu na yeba kokota na motema. Haleluya. Yango nde komema biso na lola. Melelo eglise eza mingi na Apocalypse 3:15-16. Boza moto te, boza pe malili te, boza eloko te. Toza chedi na kati eglise. Lelo ke libanda okuti eglise. Lelo ye libanda okuti eglise. Okoti na eglise okuti mokili. Haleluya. Mokili ekoti na kati eglise. Eglise ebimi libanda. Haleluya. Amen. Eglise ebimi libanda bien-aimé. Soki tokoyeba nzambe te, nkembo na nzambe ekokita kati na biso te. Tozalaki na mikolo ya Pentecote, dimanche passé ezalaki Pentecote. Bayekoli bakutamaki na chambre haute. Na Actes des Apôtres 2, kobanda na premier verset kino na C, bikolo na bikolo. Bamisusu bakutamaki libanda bayoki lokito batelemi. Me Pierre na baninga bazalaki na chambre haute. Hallelujah. Bible ezali koloba na kata chambre haute. Lipata na nkembo ekitelaki bango. Ekitaki likolo ya mutu ya moko na moko. Eske na tango na biso lipata na nkembo ekokita. Lipata na moto ekokita na tango na biso. Apôtre Paul na 2 Timothée 1:4 apesaki pe nzambe merci. Reconnaissance. Soki totangi mukanda ya Apôtre Paul, makambo ebele tokende komona kona lolenge nzambe apesa Paul. Atinda batu na Timothée asengi merci. Atinda batu na Hébreu asengi merci. Banzela nyonso Apôtre Paul azalaki koleka, abandaki kosenga bele merci. Pesa nzambe merci tango nyonso. Tango yo zali na pema na bomoi. Tango yo zali na bomoi. Na Psaume 150, na verset 6 Bible lobi, Alléluia. Nyonso oyo zali na bomoi, epambola nzambe. Hallelujah. Pona sukisa nazotanga Psaume 117 verset 1, ezalaka na 2 verset bien-aimé. Psaume 117, gloire à l'Éternel, Jésus-Christ de Nazareth. C'est toi qui viens comparable, Dieu. Le Dieu créateur, le Dieu de miracles. Alléluia. Nazotanga Psaume 117 na verset 1 à 2. Bikolo nyonso bokumisa Yahweh. Bino bikolo nyonso bokumisa Yahweh. Makota nyonso ya mokili boyembela ye. Pamba te alingaka biso mingi, mpe bosembo na ye ezali na suka te. Haleluya, bokumbisa Yawe. Haleluya. Tokumbisa nzambo azali lipa na bomoi. Tokumbisa nzambo azali mai na bomoi. Tokumbisa nzambo azali porte komema biso na nzela ya lola. Tokumbisa nzambo azali lisekwa pe kufa. Jésus-Christ de Nazareth, pe tozala reconnaissant. Que notre Dieu soit loué au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
nazo pambola nzambe pona matei. Kolo na kukamwa, kolo na bolingo, kolo na lula. Matondi mingi epai na yo nzambe na nguya. Merci papa pour la révélation. Merci papa pour la ngolu. Merci pour la mawa na yo. Merci pour la ko utiliser monoko na ngai ya masumu pour na ko bimisa lisolo ya kitoko nzambe. Tika ke matei oyo ndeko moko akolanda yango na mibale nzambe. Oya yebaka kopesa merci te. Oya yebaka komikitisa te. Oya yebaka kopesa lokumu na nzambe tata te. Ayeba kotanga mokanda ya David. Ayeba kotanga mokanda ya Psaume. Pona yekola merci. Pona yekola lokopesa nzambe. Auction de grâce. Na maloba kitoko nzambe. Totanga makomi mukolo na mukolo. Pona biso tolemba te. Hallelujah. Zwa na yo lokumu nkembe zonga na mboka na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Gloire à Dieu.